ezala ko na yebi mutu wana asa nyango akokani na batu ya opon yenda zokisa kinga nakanisi zolanda biso tala oyo sonson avandaka awa na mboka oyo nayebi esali bambula ebele mikolo ebele mpenza banda nayeba ye yaka tokende nanyina mona opo na ndako na ye kendo yebisa opo eza na moto moko ayekoloka ye libanda kendo yebisa ok tango nazwi abo namoni pripon kuna oui epapa po avandaka na ngambo wana aji likambo nini yango nazotuna yo question moko fripon aza wapi nayebi te nani yango ozolobela Pardon. Akendeki na ye na ville. Na Accra. Pardon, que ça soit vite, pardon. Akendeki na Accra. Kolobelo komoko te. Olingo sala nini? Pardon, kusamba na bete. Pardon, kusamba na bete. Ndeko Mbote. Oui, Mbote ndeko. Est-ce que sous les laisse la kawa? Eza awa, likambo? Naza amina ye. Oui, epa na eza awa, mabibaki mamuke. Ndema muke kuna otu na ye. Oh, Zela. Omoni garçon na kuna? Tuna ye nanu, akoyebisa yo. Oui, oya telemi kuna. Bonjour messieurs. Bon après-midi. Pardon, nazoluka Sulele. Sulele. Awutaki kozala kaka wao. Azalaki na ye kaka nzinga. Pardon, est-ce que nakozela ye? Vanda na yo, pas de problème.
zela kan wana mamuke certainement azoya kala mingi te azozonga certainement kala te. Merci. Hey, yaya. Yaka. Oza bien? Yaya ndeliko? Oh yaya, nazongi. Nga nauti kosala kursu moko boye talaka yo yebi mopanzi okuna yaya. Eza na mutu moko avandi kuna azozela yo. Azawa. Ye wana kuna avandi. Azalaki afandi kuna. Salema. Ya kolongola mutuka na awa. Zela na ke utala enana. Afandi kote nini yango? Oyo alali na kiti awa. Okay. Fripong! Osa nini awa? Edri! Ona zomo neza Fripong? Fripong! Edri! Ozosa nini awa? Eza longue histoire. Nazoloka Solele. Papa na tindinga na mona ye. Solele? Ezanga Solele. Yo! Fripong! Papa nanga tindaki oya kulukanga? Oui. Papa nanga tindaki oya pananga? Oui. Papa nanga? So eza bongo? Yaka tukende pale? Kotaka! Mosoka baya. Oh masalanga! Na mituna kaka onza minangai natikali nga moko na roho na biso. Opong akenda na chuma krom. Ndeli nikasisi ko uti. Abumi Ishira. Abumi mwana ngai elengaki abotama. Jamais nalimbisa ye. Revanche eza ya Nzambe. Nakosala vengeance. Nani akanyi nzela wana? Fongola nzela. Tokomi na biso. Eza esika mwasi wana fandi. Oza reporter. Lokolo zomona. Masa na ngai. Tusi tokomi na biso na pale. Owana zomona wana. Nde mwasi na ngai. Namoni. Toke na presente yo. Adi. Omoni biso te? Oyo lisusu nani? Oh Aminanga, auti Juma Krum, na village na yebisaki wana. Bonjour madame. Ina sona oyanga mobali. Ye moko. Fripong. Yoka, hein? Yo zelanga na kende kosila na ye. Na lobia, tikelanga na ntan na yoka yena. Na zongelo boy kala mingi te. Okay. Malam, c'est bon. Nilango, eso za malamu. Te neza malamu te. Neza na pota. Mutu moko a opon achuba kinga mbeli. Ba poignarda ki yo. Pone sele boy Frimpong. Pone yobisa kinga te na tikono hôpital zo traitement. Yoka, zelenga na voiture. Hein? Nazoya. Nakepa madame. Nakomela mingi te. Zelenga na kesola na ye. Okay. Nazoya. Malam. Ngayo chérie. Chérie. Pone wembi masananga na kanda boy. C'est ça que mie a te poala la pana biso. Chérie, Frimpong za masananga bo mwana. E bongo siko. Yoka, ndeko zomone wana zana kata difficulté munene penza. Pona mama oyo ndima azana biso awame. O to ko sima eza que to lokele moi place moko boy oya ko fanda na yeme mona mama oyo azana biso awa. Yonde Père Noël. Oh, Ton le bon samaritain oya Bible. nandeni. Na condition na ngai, ozo me étranger moko ya kolola kata ndako na biso ka chambre salon. O kata sonte. Na lingi koyeba te. Ya suka yango wana. Soki bongo kasi. Nazo meme na hôpital. Akende kozwa traitement. Chérie, pardon.
Tu as ta 40. Chérie, à ta 35 assis. Fripon. Inchira. Vangeli wana ngai. Naza na posa ya justice. Inchira.